Batele kimia pamba te toni to bana lo sambo na biso. Amen. Oui na pesi nombo te na kombo na Yesu. Et wana to bani ko bonga maintenant pona ko banda programme na biso moko na lelo. To bonga en place to zwami. To batele kimia s'il vous plaît, to bonga en place to zwami pamba te to zana présence na nzambe. Amen amen. Est-ce que c'est Mwezali? Est-ce que c'est Mwezali vraiment? Il y a solo bien aimé photos à c'est moi tout moment tant que Canada pour Nzambe. Amen amen. Il faut c'est Mwezala vraiment 4 na biso. Ndako na Nzambe zali sika oyo ya mawate. Amen amen. Oui toza ko bonga mapona ko banda programme na biso ozwa mi na téléphone. Azu téléphone na pesi na protocole. To bongami. Wana toza ko bonga manaza ko pambola encore Nzambe. Wasalinga ngolu na telema encore liboso na bino na nzela papa na nga Jean Marie puis na ba mama na nga nyonso to bongami pona ko banda lo sambo na biso wana to telemi place to zwami to telemi place to zwami levons to telemi oui to zonsi makanti na biso pa na Nzambe to bondeli Nzamba lola nkolo to pambolio na ngolu pe grâce Nzambe o sali biso encore moko na lelo Nzambe ya kopusa na encore na trône de grâce Nzambe kolo toza ko pambolo Nzambe pamba te bolimone leki mingi Nzambe kolo komona moya lelo Nzambe ezali kaka ngolu ko utepa ino Nzambe o renouveler bonté no Nzambe na babi na biso Nzambe kolo yango toza ka ko pambolo Nzambe na bongo yango toza ka ko kumiso Nzambe liko na nyoso Nzambe pamba to permettre que Nzambe to tanga parmi bato baza na bongo Nzambe yango toza ka ko pambolo Nzambe pamba te toza ne loko to ko peso te Nzambe yango to ko rendre Nzambe grâce Nzambe na bongo nkolo lolengo lobina ma communauté sengé na biso to rendre grâce pour toutes choses Nzambe yango toza ko rendre maintenant grâce Nzambe na ko pesa biso Nzambe journée alelo nkolo na procession Nzambe yango toza ko pambolo Nzambe na bongo kolo to ke ko confier maintenant moment au Nzambe na maboko no Nzambe kolo to sengi yonde ozwa contrôle nyoso Nzambe papa to sengi yonde okamba Nzambe na bongo ebandeli kino suka Nzambe to sengi yonde okamba Nzambe na bongo pamba te na makasi na biso moko Nzambe to ko kite Nzambe yaka okamba Nzambe na bongo yaka orenye kolo na bongo ikasat na osika Nzambe pamba te soki to tiki nyoso Nzambe to tiki nde pona yo Nzambe yango to ekoluko Nzambe to ende pona kwa adoro Nzambe yango to sengi yonde orenye Nzambe yango to sengi yonde dominer Nzambe likolo esprit nyoso o ezali ya yo te Nzambe dominer katat na osika Nzambe na bongo afin que nyoso le kamala Nzambe na bongo nkolo papa to tiki ba service nyoso Nzambe o ekoleka katat na osika Nzambe na maboko no Nzambe service ya modération Nzambe na maboko no Nzambe ya moteur ya lelo Nzambe na maboko na yo ya offrande Nzambe na maboko na yo ya ba témoignage pe ba cantique individuel Nzambe na maboko no Nzambe ya ba chorale Nzambe nyoso na maboko no Nzambe ba chante ba yembelo Nzambe lolenge ba yembelo te Nzambe ba protocole Nzambe ba sala lolenge nanu ba sala te Nzambe ya moto sengi Nzambe ndo zo contrôle nyoso Nzambe ya kobomba biso na kombo na Yesu Nzambe papa to beli makila no zinga biso Nzambe ebandeli kino suka Nzambe makila no ndejinga biso Nzambe afin que tozala invisible Nzambe na kaya moini satana Nzambe makila no jinga Nzambe service nyoso Nzambe wekoleka katat na osika na kombo na Yesu Nzambe papa na ke kotelemela maintenant Nzambe onyoso ezali ya moini satana moko na lelo Nzambe onyoso diable bongisi moko na lelo Nzambe ya ba pensée Nzambe ya lourdeur Nzambe ya koadoro malamu te Nzambe ya kozangisa peuple no kimia Nzambe ezala mosika maintenant na kombo na Yesu Nzambe onyoso ya yo te Nzambe ezala maintenant mosika au nom puissant de Jésus Nzambe onyoso ya bondoki Nzambe onyoso ezala ki préparer Nzambe na butu Nzambe ezala maintenant Nzambe anatena kombo na Yesu Nzambe règne puissamment au milieu de nous au nom puissant de Jésus wende to bondela kibongo na kombo ya Yesu kombo eleki ba kombo nyonso nde biso nyonso basantu tolobi amen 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 topepeli Nzambe bien aimé Seigneur na biso tozala na esengo amen amen et Seigneur na biso tozala na esengo à chaque fois toyaka epa na Nzambe et Seigneur na biso tozala na esengo ndenge Bible eza kotalisa biso bien aimé et te réjouissez-vous ça veut dire dans le Seigneur amen amen wana tozali na Philippiens bien aimé Philippiens chapitre 4 verset 4 amen amen Bible eza kotalisa biso ete esengo na biso ça veut dire tozala na esengo
dans le Seigneur. Amen, amen. Dans le Seigneur, les a commencé à dire le ligne oye awa bien aimé bête dans le Seigneur. Le ligne oza katat na oisi ka bien aimé bête oye na kat na bonzambe. O le kola oye na kat na bonzambe bien aimé et Seigneur na oza ne sengo. Mais souvent bien aimé toza ko na ndako na bonzambe, ça veut dire il y a des fois toza ko ya toza la toujours triste. Amen, amen. Toza la toujours triste na éviter. Pourquoi toza la toujours triste bien aimé? Oh, oye, ça veut dire nanda kuna nzambe. Tango mutu azwa kwa nanda kuna nzambe, Seigneur na za nesembo bien aimé. Nzambe na so zali nzambo za triste te bien aimé. Nzambe na so zali nzambe wa tondi sama bien aimé nesembo pe na gloire bien aimé. Mais biso to to yaka nanda kuna nzambe, omona to lati susi kati na biso. Toza na présence na nzambe, mais toza na susi kati na biso. Toza na présence na nzambe, mais c'est comme si toza na présence na nzambe te bien aimé. Même na ko adorer nzambe bien aimé, ça veut dire toza na nesembo te ko adorer nzambe. Même dans le bon de la bien-aimée, il faut y avoir des façons de modérateur à gango bien pour ceux comme bien-aimé. Oh bien-aimé, il faut tout bon de l'ensemble na conscience bien-aimé. Il faut que vous ayez conscience quand na biso. Nzambo yamba comme Seigneur et Sauveur bien-aimé. Oyamba muta mutite mais oyamba nzambe wana. Oh nzambe oyo yamba bien-aimé. Azali nzambo aza kopé sopé ma bien-aimé butu moyo. Et donc ça mutu ya na vie na so bien-aimé za pe moto za la kanam. Ya mo Seigneur no ozane sengwa tout moment bien-aimé. Zo ba souci cha mupanzi bien-aimé. Le lengo na présence en Zambé le bien-aimé et le comment on a quoi total sur des soucis non nyo socha mupanzi bien-aimé parce que non na présence dans Zambé yebete nzamba za na capacité bien-aimé obima a bien-aimé ozala remplir na sengo amen amen nzamba za na capacité wana yo zo kaka longola souci kati na yo longola souci wana bien-aimé ça pas tout moment soko za na présence dans Zambé ozala na sengo te bien-aimé yeba ete pema bien-aimé na bandela encore na kolobana ete pema ozana ngo bien-aimé leki na boza pema ozana ngo bien-aimé yeba ete leki na mutuka eloko mutu ezali pema ozana ngo bien-aimé lokolo ozana pema wana bien-aimé zala na esengo bien-aimé zala na esengo bien-aimé mais biso bana nzambe na ndako na nzambe mona toza na esengo te mais libanda toza na esengo pourquoi bien-aimé oh il faut toza na esengo ça veut dire dans le Seigneur ndenge bible eza kotalisa biso mais libanda romuna biso wana libanda esengo na makambo mokili mais makambo etali ça veut dire bonzambe esengo ezalaka te toza toujours triste na bonzambe bien-aimé na console longola tristesse wana bien-aimé longola tristesse wana bien-aimé zala vraiment rempli na esengo bien-aimé nzambe na biso azali nzambo bien-aimé na notre koloba na bandela encore kolobete azali nzambo atondisama na esengo nzamba alingaka te bana na bien-aimé bazala triste bien-aimé mais pourquoi kozala triste bien-aimé yango place ezwami bien-aimé banda kozongisa makanisi epa na nzambe banda kozongisa makanisi epa na nzambe banda koréaliser maintenant bolamu ya nzambe na vie na yo yeba ete ndenge ozali wana eza bolamu na nzambe banda koréaliser maintenant bolamu na nzambe banda komona lolenge tobandaki ano bien-aimé kobanda na janvier kino lelo banda maintenant koréaliser bolamu na nzambe banda koloba ete nzambe oza malamu bien-aimé nzambe aza malamu aza kobatela yo nzambe aza malamu aza kobombo na mboka na bapaya yango banda koréaliser maintenant bolamu na nzambe e banda kotatola maintenant ete nzambe oza malamu tobondela nkombo na Yesu banda kotatola maintenant nzambe aza malamu bien-aimé nzambe wana renouvelant kwa bonté na bien-aimé na vie na tongo lelo nzambe wana za malamu bien-aimé atangelo mabunga na ote bien-aimé atalelo marche no te bien-aimé mais a renouveler bonté na bien-aimé na vie na yo banda ko réaliser bolamu na nzambe banda ka kolobete nzambe za malamu na vie na nga nzambe za malamu banda ko tatola malamu na nzambe bondela na kombo na Yesu Seigneur, tu es bon, tu es excellent, Seigneur. Nzambe alona nkolo za malamu nzambe oza malamu le Dieu tout puissant nzambe oza malamu nzambe na bongo papa yango naza kotatola maintenant malamu no nzambe naza kotatola maintenant malamu no nzambe oza malamu nzambe na bongo nkolo oza kobomba biso nzambe na mboka na bapaya oyo tozwami nzambe oza kotalisa malamu no nzambe na bongo yango tozaka kotatola malamu na yo nzambe oza malamu nzambe oza malamu nkolo oza malamu mosantu alola oza malamu nzambe na bongo nkolo nakobomba biso nzambe nakorenevele bontelo leko na biso nzambe nakobomba etonga na nzambe oza malamu nzambe oza malamu nzambe oza malamu nzambe oza malamu nzambe yango toza kotatola kaka malamu na yo nzambe oza malamu nzambe oza malamu la Dieu tout-puissant oza malamu nzambe na bongo oza malamu nzambe oza kobomba biso
biso nzambe mpona mboka na bapaya o nzambe oza malamu oza malamu nzambe oza kobomba mabota na biso nzambe oza malamu oza kobomba etonga na yo nzambe oza malamu nzambe alola nkolo oza malamu nzambe oza malamu mosantu alola oza malamu nzambe na bomoi oza malamu nzambe ambu ya nkolo yango naza kotakola kaka malamu na yo elohim oza malamu eshadai oza malamu ozamba alola oza malamu oza malamu nzambe na bomoi oza malamu nzambe alola na kombo na yesu oza malamu nzambe na bomoi nzambe oza malamu nkolo oza malamu nzambe oza malamu nzambe oza malamu nzambe ndenge totelemi moko na yo nzambe ezalaka malamu na yo nzambe oza malamu nzambe na bomoi oza malamu adorable oza malamu adorable oza malamu oza malamu adorable oza malamu. Laisse-moi dans ton nom ce matin, tu es merveilleux, le Tout-Puissant. Tu es merveilleux, tu es merveilleux. Bien-aimé, tozaka kobondela bien-aimé. Panda kopambola maintenant nzambe bien-aimé. Oui, aza nzambe aza koépargne bien-aimé na accident. Aza nzambe aza koépargne na kufa bien-aimé. Aza nzambe aza koépargne na maladie. Keke soit libotano bien-aimé. Panda kopambola nzambe wana. Panda kopambola nzambe bondela maintenant bondela. Pambola ye bien-aimé, pambola ye. Pambola ye bien-aimé, pambola ye. Aza nzambe aza komérite bien-aimé mapamboli bien-aimé banda kopambola ye. Pambola ye bien-aimé bondela. Tozambalo na nkolo toza kopambola yo. Toza kopambola nzambe na bolingo toza kotika biso te nzambe. Toza kopambola nzambe na koépargne biso nzambe. Na maladi nzambe na kufa nzambe. Yango tozaka kopambola nzambe na bomoi. Pambola mama sante. Pambola manzambe. Pambola manzambe. Pambola mana nyonso nzambe oza kosala nzambe. Toza kopambola nzambe na nyonso oza kosala ekolo na yo. Toza kopambola nzambe na nyonso oza kosala nzambe. Na babokota na biso nzambe. Pambola manzambe na bomoi. Pambola manzambe na bomoi. Au nom de Jésus. Bien-aimé, ezalaka concentré place ezonga bien-aimé. Elongo na bayembi bien-aimé ezala concentré. Ezala concentré bien-aimé. Ezala concentré place ezongi yo. Yemba elongo na bayembi ezala concentré. Ô éternel Dieu de bonté, je te bénis parce que tu es merveilleux. Je te bénis parce que tu as pris son Jésus. Ezala concentré bien-aimé. Bambate toza na présence na Nzambe. Likotisa na profondeur elongo na bayembi bien-aimé yemba. Béni sois-tu, la bonté et Chama. Béni sois-tu, oh Adonai le roi. Bien-aimé tozaka kobondela epa na Nzambe. Banda siko komikitisa epa na Nzambe. Banda komikitisa epa na Nzambe lolemo na présence na Nzambe. Banda komikitisa metele epa na Nzambe senga bolimbisa masumu na yo. Kondela na kombo na Yesu. Mikitisa na présence na Nzambe bien-aimé. Mikitisa na présence na Nzambe bien-aimé. Banda kosenga bolimbisa masumu na yo. Banda kosenga bolimbisa lolemo za kotambola na Nzambe. Banda kosenga metela bolimbisa epa na Nzambe. Nzambe alimbisa bien-aimé. Nzambe atangelo mafuma na yo te bien-aimé. Banda kosenga bolimbisa bondela. Nzambe alola nkolo toyekomi kiti epa na Nzambe. Kolo limbisa biso Nzambe na bomoi. Limbisa biso Nzambe. Limbisa biso Nzambe na bomoi nkolo. Na mabe na biso nyonso Nzambe limbisa Nzambe. Limbisa biso Nzambe. Lolenge toye Nzambe. Limbisa biso Nzambe na bomoi. Limbisa biso mosantu alola Nzambe. Limbisa biso Nzambe. Limbisa biso Nzambe. Limbisa biso Nzambe. Limbisa biso mosantu alola Nzambe. Lolenge toye Nzambe kosalela yo. Nzambe limbisa biso Nzambe. Lolenge Nzambe tozepresente liboso na yo. Nzambe limbisa biso Nzambe. Limbisa biso Nzambe. Lolenge kiela colère de son côté. Nzambe tozakolela metela misère na Nzambe. Écoute
limbisa biso nzambe na mabe na biso nzambe limbisa biso na mabe na biso nzambe limbisa biso nzambe limbisa biso nzambe na bomoi au nom de Jésus limbisa biso nzambe na bomoi limbisa biso nzambe na nguya limbisa biso le maître de tous les esprits limbisa biso nzambe na mabe na biso nzambe limbisa biso nzambe na bomoi kolo limbisa biso nzambe mawa kolo limbisa biso nzambe limbisa biso nzambe kolo otangela biso mabunga te nzambe limbisa biso mopona lelo nzambe lolenge te koadore nzambe limbisa biso nzambe na bomoi limbisa biso nzambe au nom de Jésus limbisa biso nzambe limbisa nzambe limbisa biso nzambe lolenge toyenza limbisa biso bien-aimé toza kobondela kaka epai na nzambe toza kosenga maintenant bolimbisi bien-aimé na libota la grâce nyonso bao nyonso bakomi katata na oyo esika te toza kosenga bolimbisi ete nzambe alimbisa bango e oza kosenga na nzambe ete aprécipite bapa na bango po bakoma katata na oyo esika tokondela na kombo na Yesu bondela bien-aimé bondela toza kobondela bondela bien-aimé tanga biso no bien-aimé toza na présence ya nzambe bondela nzambe na bomoi nkolo papa toye kosenga bolimbisi nzambe ya libota la grâce nyonso bakomi katata na oyo esika te nzambe bao nyonso bazwami na banzela nzambe mawano likolo na bango nzambe na bomoi limbisa bango mosansolo na nzambe otangela bango mabunga na bango te nzambe limbisa bango nzambe na bomoi limbisa bango nzambe na bomoi limbisa nzambe na nguya nkolo limbisa libota la grâce nzambe eprécipite mpe bapa na bango nzambe bakoma katata na oyo esika nzambe limbisa nzambe na bomoi limbisa nzambe na bomoi mosantu limbisa nzambe nkolo limbisa nzambe libota na nzambe banyonso bazomi na banzela na mituka nzambe limbisa bango nzambe na bomoi eprécipite bapa na bango nzambe bakoma katata na oyo esika nzambe limbisa mosantu na nzambe limbisa nzambe na bomoi nkolo limbisa nzambe na nguya nkolo limbisa mosantu alola nzambe nkolo limbisa nzambe na bomoi nkolo libota na nzambe baza kodemele nzambe nkolo na vi nzambe na bomoi ya peshe nzambe limbisa nzambe na bomoi limbisa nzambe na bomoi nkolo limbisa kikiso basali no nzambe papa limbisa nzambe na bomoi nkolo limbisa mosantu alola nzambe limbisa nkolo na bomoi papa toza kosenga bolimbisa masumu nzambe limbisa libota la grâce nzambe limbisa nzambe na bomoi nkolo nyonso akomi tata na oyo esika te nzambe limbisa mosantu alola nzambe limbisa nzambe na nguya nkolo toza kolela kaka bolimbisi nzambe limbisa na kombo na Yesu au nom de Jésus au nom de Jésus bien-aimé toza kokoba kaka na kobondela bien-aimé nzambe atalisa biso na makommunauté soki tozali kobondela tobelelaka reine na ye banda kobelela maintenant reine na nzambe nzambe ya korenie katikati na oyo esika tobondeli na kombo na Yesu banda kobelela maintenant reine na nzambe nzambe ya korenie maintenant bien-aimé banda kobelela reine na nzambe nzambe ya kodomine maintenant bien-aimé banda kobelela reine na nzambe nzambe ya kodomine maintenant keke soit na esprit na yo banda kobelela maintenant reine na nzambe o reine na nzambe nzambe adomine maintenant nzambe arenie maintenant katikati na oyo esika bondela na kombo na Yesu nzambe na bomoi nkolo bien renie nzambe ya korenie maintenant nzambe kolo place yo renyaka nzambe kolo échec ezalaka na ngamba moi lisata na nzambe bien régner maintenant nzambe na bomoi bien régner maintenant Adonai ya korenie maintenant mosantu alola ya korenie maintenant nzambe ya korenie maintenant nzambe ya korenie maintenant nzambe likolo esika nyonso ezali ya yo te nzambe kata na oyo esika nzambe ya korenie nzambe ya korenie maintenant nzambe ya korenie maintenant nzambe ya korenie maintenant nzambe ya korenie maintenant nzambe papa tobeli reine no nzambe viens régner maintenant le Saint-Esprit de Dieu viens régner maintenant Adonai nzambe ya korenie maintenant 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 nzambe ya kodomine nzambe ya korenie nzambe bandeli kino suka nzambe tobeli reine no nzambe ya korenie nzambe ya korenie nzambe viens régner maintenant nzambe bolo ya korenie maintenant nzambe
Kolo yako régner maintenant Nzambe. Mosantu yako régner maintenant Nzambe. Yako régner maintenant Nzambe. Na mayele na biso yako régner. Viens régner maintenant Adonai Nzambe. Viens régner maintenant Elohim. Viens régner maintenant Nzambe. Kolo yako régner na ba service nyonso Nzambe. Oyo koleka kata na wesika Nzambe. Yako régner maintenant Nzambe. Yako régner maintenant Nzambe. Yako régner maintenant Nzambe. Viens régner puissamment. Viens régner puissamment. Nzambe yako régner maintenant Nzambe. Pour le moment qu'on vient Nzambe, Seigneur yako régner Nzambe. Régner maintenant Nzamba Lola. Régner maintenant mon centre Lola. Régner maintenant les maîtres de tous les esprits. Oh viens régner Adonai. Viens régner maintenant Nzambe. Viens régner maintenant Adonai. Viens régner maintenant Nzambe. Viens régner maintenant Nzambe. Au nom puissant de Jésus. Dans le nom de Jésus. Bien maintenant nous avons la kaka reine Nzambe. Nous avons maintenant reine Nzambe. Nzambe a corrigé les signes sociaux et les catholiques na wesika. Nzambe a corrigé les connectés. Nzambe a corrigé les signes sociaux sommet. Pendant que bonheur na pombo na Yesu. Nzambe a corrigé les signes sociaux lourdés à bien-aimé. Nzambe a corrigé les signes sociaux pensés. Nzambe a corrigé maintenant bonheur. Nzambe vient régner maintenant Adonai. Yako régner Nzambe l'esprit de sa lourdeur Nzambe. Yako régner maintenant Nzambe. Viens régner Seigneur. Viens régner maintenant Nzambe. L'esprit de sa lourdeur Nzambe. Yako régner maintenant Nzambe. Yako régner maintenant Nzambe. Oh Seigneur, viens régner. Viens régner maintenant Adonai. Yako régner Nzambe na ojo sozali ya yote Nzambe. Yako régner maintenant Nzambe. Naba maele na bomoto Nzambe yako régner. Nzambe yako régner Nzambe. Likolo Nzambe na bomo ekolo l'esprit so Satan Nzambe. Weza kata na sika o Nzambe. Viens régner maintenant Nzambe. Viens régner maintenant Adonai. Viens régner maintenant Shaddai. Viens régner maintenant Omega. Oh viens régner maintenant Nzambe. Viens régner maintenant Nzambe. Viens régner maintenant Nzambe. Viens régner maintenant Shaddai. Viens régner maintenant Dieu d'Abraham, des âmes, des accords. Oh viens régner maintenant. Viens régner maintenant. Viens régner maintenant. Nzambe yako régner. Nzambe yako régner. Nzambe yako régner. Kolo yako régner. Yako régner maintenant Nzambe. Obele ligai na yo. Lengo lo bila communauté Nzambe. Soki tozali kobondela. Nzambe tobele la bagani na yo. Viens régner maintenant Nzambe. Viens régner maintenant Adonai. Viens régner maintenant les maîtres de tous les esprits. Oh les Saint-Esprit de Dieu. Viens régner maintenant. Les Saint-Esprit de Dieu. Viens régner maintenant. Les Saint-Esprit de Dieu. Viens dominer maintenant. Les Saint-Esprit de Dieu. Viens pour son contrôle de son sang. Viens régner maintenant. Viens régner maintenant. Viens régner maintenant. Nzambe yako régner. Nzambe yako régner Nzambe. Na oni sozali ya yote Nzambe. Yako régner maintenant Nzambe. Viens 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 régner maintenant Nzambe. Na kombo na Yesu Nzambe. Papa yako régner. Na oni se sommet Nzambe yako régner. Nzambe yako régner maintenant Nzambe. Yako régner maintenant Nzambe. Likona lourdeur Nzambe yako régner. Nzambe yako régner maintenant Nzambe. Et que son a pas pensé Nzambe yako régner. Nzambe yako régner Nzambe na bon monde. Yako régner mon sang na Nzambe. Yako régner Nzambe na bon monde kolo. Yako régner likolo na nyoso Nzambe. Yako régner n'esprit nyoso ezali ya yote Nzambe. Kata na osika Nzambe. Yako régner maintenant Nzambe. Au nom de Jésus. Viens régner maintenant Adonai. Viens régner maintenant Nzambe. Na kombo na Yesu. Bien-aimé totelemi. Totelemi place tozwami totelemi. Bien-aimé ya defana kamaka bien-aimé. Oh mutu aza na présence na Nzambe bien-aimé. Miso epai bien-aimé. Mutu aza na présence na Nzambe, c'est comme si aya po batala bien-aimé. Mutu aza na présence na Nzambe, c'est comme si aza na présence na Nzambe te. Bien-aimé soko yaka bien-aimé. Oyaka pona mutu mokilité bien-aimé. Soko yeka tana osika bien-aimé. Soko yebaka te, yeba ete oyaka pona Nzambe. Yeba ete oyaka pona Nzamba mono bien-aimé. Oyaka pona moto mono te bien-aimé. Tamba lobi kanga misu bonde la bien-aimé. Mais pourquoi ça ko bonde la bien-aimé? Otango za ko bonde la pona vina yo. Otango za ko bonde zo bonde la nde pona Nzambe bien-aimé. Bien-aimé, ça va concentrer place ce soir, bien-aimé. Ça va concentrer, bien-aimé. Pambate Nzamba za katat na osika bien-aimé. Nzamba za katat na osika bien-aimé.
Zala consenté place les hommes bien-aimés. Zala consenté place les hommes bien-aimés. Pambate nzamba za katat na osika bien-aimé. Bien-aimé, ceux qui doivent katat na osika bien-aimé. Doivent aller pour la cause misa lokumu pa na nzambe. Bien-aimé tala lolenge nzamba za kosala na bino bien-aimé. Ezana mutu moko ta ko ekoloba ete nzamba za kosala te na bina e. Bien-aimé nzamba za kosala na bino bien-aimé. Pema ozana ngo bien-aimé. Yeba ete za pe ezali pe mo za ko ta place na nzambe muzaka ko pesa ngo bien-aimé. Bien-aimé bete nzamba za kosala na bino bien-aimé. Obo na bersa na bino bien-aimé za ka voyage bien-aimé. Yeba ete pe mo zana ngo bien-aimé. Ezali nzambe mo za ko pesa ngo bien-aimé. Yeba ete nzamba za kosala na bino bien-aimé. Banda ko mi kota na présence nzambe. Nzamba za katata osika bien-aimé. Mi kota na présence nzambe. Za prochain na présence nzambe. Bamba te profondeur venga ka profondeur. O bien-aimé mi kota ça maintenant na profondeur. Mi kota ça maintenant na profondeur. Mi kota maintenant na profondeur bien-aimé. Nzamba za bien-aimé kata na osika. O mi kota maintenant na profondeur bien-aimé. Profondeur venga ka profondeur bien-aimé. Mi kota ça na présence nzambe. Mi kota ça na présence nzambe. Mi kota ça na présence nzambe. Banda ko adorer nzambe wana bien-aimé. Banda ko adorer nzambe wana bien-aimé. Azan nzambe za ko mériter yango. Bien-aimé tozo obligé ko adorer ye. Banda ko adorer nzambe wana. Mola metana mon mon bien-aimé. Banda ko adorer ye. Banda ko adorer ye maintenant bien-aimé adore ton Dieu. Banda ko adorer ye. Banda ko adorer ye. Banda ko adorer ye bien-aimé. Banda ko adorer nzambe na yo. Ko adorer nzambe na bien-aimé. Nzamba za katata na wesika. Nzamba za katata na wesika bien-aimé. Banda ko adorer maintenant. Mon été nzamba za katata na wesika. Banda ko adorer maintenant. Banda ko adorer maintenant. On a lingomo na moto ko adorer nzambe bien-aimé. Nani bweko ningisa trône na nzambe na ko adorer mon pona lelo. Nani bien-aimé adorer nzambe na yo. Adorer nzambe na yo place aux amis tellement. Tellement bien-aimé nzamba za katata na wesika. Tellement bien-aimé pour nous adorer Nzambe wana. Tellement pour nous adorer bien-aimé. Aza ko mériter yango bien-aimé. Nous allons obligé à adorer Nzambe. Nous allons obligé à adorer Nzambe. Banda ko adorer Nzambe no bien-aimé. Banda ko adorer Nzambe no bien-aimé. Aza ko mériter yango. Tellement place soit Dieu bien-aimé. Ko fanda te tellement. Tellement bien-aimé, tellement dans la présence de Nzambe tellement. Zoko ko fuka ma bien-aimé. Mon été Nzamba za katana osika bien-aimé. Banda ko adorer ye. Tombola mon mono banda ko adorer ye. Banda ko adorer ye bien-aimé adorer Nzambe la yo. Adore ton Dieu bien-aimé. Zamba za sala bola mu bien-aimé. Zamba za ko batelo bien-aimé. Banda ko adorer ye. Zamba lo la kolo to za ko adorer yo. Nzambe. To za ko adorer mo san kolo la Nzambe. Nzambe mo susu lo kola ya za te Nzambe. Nzambe mo susu lo kola ya za te Nzambe. Oza Nzambe likola nyonso ozamba lola. Nzambe mo bimana na Nzambe zali ngolu ko kepa no Nzambe. Yango naza obligé ko adorer Nzambe. Naza obligé Nzambe na adorer Nzambe na bomo. Ola mulu ele kimingi Nzambe na bina manza. Oza ko bomba na mboka na papa ya Nzambe. Oza Nzambe mo santo lola Nzambe. Oza Nzambe likona ba Nzambe nyonso Nzambe. Oza Nzambe mo santo lola Nzambe na nga. On sauve bien Nzambe zali oza. Nzambe ndima ko tika nyonso Nzambe. Ona ngai Nzambe zali Nzambe. Ondima ko tika nyonso Nzambe. Ondima ko tanzube na moto Nzambe. Ona ngai Nzambe na bomo. Ya mona za ko adorer maintenant Nzambe. Tu le mérites.
Roi de roi Nzambe, yango nazaka roi de roi Nzambe, yango nazaka roi de roi Nzambe, oza Nzambe likolo na nyonso mosanga, oza Nzambe likolo na nyonso Nzambe, ozali Nzambe likolo na nyonso Nzambe, ozali Nzambe likolo na nyonso Nzambe, natala komona Nzambe lokola yo te, natala komona Nzambe lokola yo te, ozali Nzambe mosanga lola, ozali Nzambe le Dieu tout puissant, ozali Nzambe adona ikolo, Nzambe mosusu lokola ya tate Nzambe, natala komona Nzambe lokola yo te Nzambe, natala komona Nzambe lokola yo te Nzambe, Nzambe aza kosala ya kokama Nzambe na binanga Nzambe, ezali yo Nzambe alola, ezali yo mosantu alola Nzambe, Nzambe aza kobombanga Nzambe, ezali yo Nzambe na bango, Nzambe aza kobatela biso Nzambe, ezali yo Nzambe na bango, yango toza koadore yo mosantu, yango toza koadore mosantu, oza Nzambe kona bango, oza fondement nanga Nzambe, oza fondement nanga Nzambe, l'homme du milieu Nzambe ezali yo Nzambe, Nzambe alola mpona ezali yo Nzambe, ozali Nzambe mosantu alola Nzambe, ozali Nzambe compara de Dieu, ozali Nzambe le maître de tous les esprits, oza Nzambe Adonai, oza Nzambe, Nzambe alola mpona, Nzambe mosusu lokola ya tate Nzambe, oza Nzambe kolo na bamo, Nzambe aza kobatelanga Nzambe ezali yo, Nzambe asimbi ame nanga Nzambe ezali yo, Nzambe alola mpona ezali yo, Nzambe naza kotatola bo Nzambe na yo, naza kotatola bo Nzambe na yo Jésus, naza kotatola bo Nzambe na Jésus, naza kotatola bo Nzambe na Jésus, ozali Nzambe l'humilié, ozali Nzambe l'humilié, ozali Nzambe l'humilié, ozali Nzambe comparable de Dieu, ozali Nzambe mosantu alola, Elohim mpona ezali yo, Eshadai Nzambe ezali yo, o Nzambe azala papa, ozali Nzambe azala mpe azali papa, ozali be na libelanga, ozali Nzambe orenyaka génération en génération, ozali Nzambe oza kodomine génération en génération, Nzambe mosusu lokola yazali te Nzambe, natala komona Nzambe lokola yo te Nzambe, Nzambe alulaka te, Nzambe akomaka kala te, Nzambe azalaka toujours présent, o Nzambe alola ezali yo, Nzambe alalaka te Nzambe, Nzambe alimbaka te Nzambe, ezali yo Eshada, ezali yo Nzambe alola, ezali yo le Dieu tout puissant, o Nzambe alola mpona ezali yo, ezali yo Nzambe na bango, ezali yo mosantu alola Nzambe, Nzambe abinanga Nzambe ezali yo, Nzambe alola mpona ezali yo, mosantu ezali yo Nzambe, ezali yo Nzambe alola mpona, Nzambe bomoi papa yango toza kotatwana bo Nzambe na yo, yango toza kotatwana bo Nzambe na yo, Nzambe alufumu Nzambe na bango, ezali yo Nzambe alola mpona, yango toza kotatwana bo Nzambe na yo, Nzambe achantaka te Nzambe, Nzambe achantaka te Nzambe, mpona ezali yo Nzambe na bango, Nzambe abongwanaka te, o bato mokili bakoki kobongwana Nzambe, kasi yo Nzambe obongwanaka te Nzambe, ozali toujours le même Père Céleste, tu es toujours le même Éternel Dieu, ozali Nzambe azali pazalaka libela na libela Nzambe, ozali Nzambe kona bango, ozali Nzambe mosantu alola Nzambe, ozali Nzambe kona bango, Nzambe la grâce Nzambe ezali yo Nzambe, je perds par excellence Nzambe ezali yo Nzambe, ezali yo Nzambe na bango, ezali yo mosantu alola, au nom de Jésus, ezali yo Nzambe alola, ezali yo mosantu alola Nzambe, ezali yo le maître de tous les esprits, Nzambe abinanga Nzambe ezali yo, Nzambe libota nanga ezali yo, ezala Nzambe mosusu te lokola yo Nzambe, Nzambe mosusu lokola yo Nzambe akotikalaka kozala te Nzambe, ozali Nzambe kona bango, ozali Nzambe mosantu alola, ozali Nzambe kolo, Nzambe atambola bamai Nzambe ezali yo, Nzambe atambola na bamai Nzambe ezali yo, ozali Nzambe mokonzi ya milimo nyonso, oza Nzambe na kombo na Yesu.
Kembono Zambé la bonne. Kembono Mosambo la bonne. Kembono Eshada. Kembono Zambé la Mouya. Kembono le maître de tous les esprits. Kembono Zambé la bonne. Yahweh,
kopesa nzambe merci nzambe afungolilo na yamba adoration na bien-aimé bana kopesa nzambe wana merci bana kopesa nzambe wana merci bazali nzambe bien-aimé bana kopesa merci bana kopesa merci nzambe afungolilo na kuadorer bana kopesa nzambe wana merci bana kopesa merci bondela nzambe alola nkolo topesa merci nzambe olola kwemba adoration na biso mokola olo merci nzambe na bomona kofungola lola nzambe olo kona biso nzambe na bomo merci mosanto lola nzambe merci nkolo na bomo na nyonso sali nzambe na bomo konza merci nzambe na bomo nkolo na kopambola nzambe lolenge toadoro nzambe merci nzambe na bomo na kokweta nyonso etelemela kibiso lolenge toadoro nzambe merci nzambe na bomo merci mosanto lola au nom de Jésus wana tobateli bien-aimé tokosenga na mama na biso Anne Marie akobondela akotika baparti chikali na maboko na nzambe tobondela mongongo na ye mokolo mokili tolobi na merci yawola museki biso tozalaki lokola bakufi mutu moko tayebaki esika akendeki yawe force nyonso nzoto esilaki nkolo tala na ntongo na lelo osali biso lisusu ngolu papa nani yango akoki kosala bongo ozongisi lisusu makasi na misisa ya nzoto wana biso tolamukaki tomoni lisusu mokili tomoni lisusu libota tomoni lisusu ndako yawe nani akoki kosala biso ngolu wana soki eza yo te yango na nkolo biso toye kotonda yo papa merci mpona mokolo ebulisami mpona yo yawe merci mpo tokabeli yo yango nkolo merci mpo te totiki bandako mpona yo merci parce que agrée adoration na biso wana moko na moko atombolaki mongongo na epai na yo yawe parfumaki trône ya grâce na yo eparfumaki ton sein lié au éternel merci parce que oyoki biso ozaki bapréoccupation na biso nzambe oyanoli biso merci moko na moko akokende na biyano na yo papa wana biso todedie lisusu deuxième partie kamata yango po ete règne na yo eza na esika wana yo oza na esika nyonso ekosalama yo ozomona yo ozoyoka yo oza koagreye yango yo ozosepela na nyonso yango wana nkolo esika yo renyaka ezalaka biso total moko te akoki kotelema molimo moko te ekotombwama na esika soki ezali kaka yo moko te yawe merci na nyonso nkolo tomizingi lisu na makila na yo na kombo na yesu tolobi amen amen tufandi wana toza kopepela nzambe manifester sengo wana amen amen ndenge bible elobi ete réjouissez-vous dans le Seigneur amen amen zala ne sengo tala siko moto azwami pembeni na yo pesa ye mbote oui ntango akotaki ozalaki kobondela pesa ye mesi na mbote zala ne sengo manifester maintenant sengo wana na moto azwami pembeni na yo pesa ye mbote amen amen oui wana tokomi maintenant na moment il y a des témoignages fréquentés. Donc comme il y a un moment témoignage fréquentés, on a les aiglons de la grâce, Tambaza Kouya, to pepeli Nzambe, to pepeli Nzambe.
suka ya ya e lobela ngai kolo lobela ngai ya ya e lobela ngai kolo ngai na kominde na suka ya ya e ya ya Motindo nayo ya liboso ezalaki mabe sala nyonso ya molili ezalaki ya yo sala nyonso ya molili ezalaki ya yo tika nyonso ya mabendeko olanda Yesu tika nyonso ya mabendeko olanda Yesu motinda mina yawe asakolinga liloba ya kolonanga masiya kolingo piko kati na Yesu ebongoli motema nanga motinda mina yawe asakolinga liloba ya kolonanga masiya kolingo piko kati na Yesu ebongoli motema nanga Motindamina yawe asakolinga liloba ya kolonanga masiya kolingo piko kati na Yesu ebongoli motema nanga kambanga masiya Yesu na mipesi na yo kambanga Yesu na mipesi na yo kambanga nasengi na umela na yo kala yo saleli mokili kimia pe mikakata no seminyoko sikoyo na ekati na Yesu nasengi na umela na yo kala yo saleli mokili kimia pe mikakata no seminyoko sikoyo na ekati na Yesu nasengi na umela na yo kala yo saleli mokili kimia pe mikakata no seminyoko sikoyo na ekati na Yesu nasengi na umela na yo kambanga masiya Yesu na mipesi na yo kambanga Yesu na mipesi na yo kambanga nasengi na umela na yo tala na sima touti mosiaka tala liboso tokomi penepene masiya Yesu aza na bomoi na yo nanga na ye tala na sima touti mosika tala liboso tokomi penepene masiya Yesu aza na bomoi na yo nanga na ye tala na sima touti mosika
Wana pe to bengi choral ya ba papa tant baza koya to pepe nzambe pepe la nzambe. Bana Israele na bombu ya Farao bamonaki pasi Nzambe atindaki Moïse po alongola bango kati na bombu yango ebimaki bango batambolaki nzela molai Bana Israele na bombu ya Farao bamonaki pasi Nzambe atindaki Moïse po alongola bango kati na bombu yango ebimaki bango batambolaki nzela molai na nzela mawa ezalaki na nzela bapasi mpe kufa na nzela mawa ezalaki na nzela bapasi mpe kufa babosanaki maso yawe asalaki mpo na bango bandimaki te babandaki koloba makambo ya mabe na Moïse na ntina na yawe babosanaki maso yawe asalaki mpo na bango bandimaki te babandaki koloba makambo ya mabe na Moïse na ntina na yawe Moïse olongoli biso kati na Ejipito otambwisi biso mobembo molai solo konyokwama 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 Moïse olongoli biso kati na Ejipito otambwisi biso mobembo molai solo konyokwama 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 Nzambe na yo amonisi biso makambo ndenge na ndenge kasi tala lelo ya bandi oboma biso solo zongisa biso na Ejipito epai ya Farao Nzambe na yo amonisi biso makambo ndenge na ndenge kasi tala lelo ya bandi oboma biso solo zongisa biso na Ejipito epai ya Farao yo ndeko nanga ezalaki yo na makambo ya Satana yawe atinda
atindaki masiya asikola yo na bomumbu yango kasi asengi yo otika makambo nyonso ya mabe bisengo ya mokili oyo ezali se na ntango mokuse yo ndeko nanga ezalaki yo na makambo satana yawe atindaki masiya asikola yo na bomumbu yango kasi asengi yo otika makambo nyonso ya mabe bisengo ya mokili oyo ezali se na ntango mokuse Bambongo, l'argent, ememaka pasi bambongo, ebotaka kufa bambongo, l'argent, ememaka pasi bambongo, ebotaka kufa salakeba ikampiko na makambo ya mokili oyo ezali na litomba te komema yo na gena salakeba ikampiko na makambo ya mokili oyo ezali na litomba te komema yo na gena Seko moyembi yemba malamu na makambo ya mokili oyo ezali na lisomba te ekomema yo na gena. Seko moyembi yemba malamu na makambo ya mokili oyo ezali na lisomba te ekomema yo na gena. Aye aye salakeba ikampiko na makambo ya mokili oyo ezali na litomba te komema yo na gena salakeba ikampiko na makambo ya mokili oyo ezali na litomba te komema yo na gena ndeko motei te ya malamu na makambo ya mokili oyo ezali na lisomba te ekomema yo na gena salakeba ndeko nanga na makambo ya mokili oyo ezali na lisomba te ekomema yo na gena aye aye salakeba ikampiko na makambo ya mokili oyo ezali na lisomba te ekomema yo na gena salakeba ikampiko na makambo ya mokili oyo ezali na litomba te ekomema yo na gena totelemi kasi tozwami totelemi bachambre owe bopesa biso bwa le 14 te tobinana Je chanterai de tout cœur les merveilles de mon papa Yahweh. Il m'a montré de ténèbres, il m'a délivré de tout péché. Je chanterai de tout cœur les merveilles de mon papa Yahweh. Il m'a ôté des ténèbres, il m'a délivré de tout péché. Je chanterai de tout cœur.
akwesi bamirage yolemo bini bien aimé nzambe afungoli ekangama ataka bien aimé okomona ngo ekokokisa amen amen oui moma ekoki bien aimé eloko nyonso bien aimé eza na ntango tokometa na moment oyo bien aimé esengi na biso toyoka liloba na nzambe ozobondela metene mpa na nzambe alobelo bien aimé nzambe alobelo bien aimé afeke obima lolengo ya kite bien aimé nzambe alobelo afeke changement elata vi na bien aimé banda kobondela metena nzambe alobela yo tobondela na kombo na yesu bondela bondela nzambe alobela yo bondela nzambe tolingi koyoka yo nzambe polo tolingi koyoka yo mosantu alola nzambe polo moto olobaki ete moto akobika kaka nzambe polo nayiba te kasi na liloba nzambe polo tolingi koyoka liloba oyo eza kotepa no nzambe na bomoi pare no nzambe na bomoi nkolo etabe mosali no nzambe na bomoi nkolo apambaela bomoi tozita nzambe utilize puissama nzambe aloba na parno lolenge nano alobaki na oui bien aimé tobondela kibongo na kombo ya yesu kombo eleki bakombo nyonso nde biso nyonso basantu tolobi amen. Est-ce que sengo ezali sengo koyamba mosali ya nzambe ezali pepela nzambe bamama bazali awo omona bino te pepela nzambe toza kobenga mama na biso Dorcas de Jésus ntango aza koleka topepeli nzambe. tobondeli éternel Dieu papa topesi merci oza malamu nzambe oza monene papa na lola topamboli yo nkolo mpona ntango kitoko opesi biso lisusu nzambe ntango oyo toyokaka yo nkolo tika ete na tongwa lelo yo te ya biso po te yo nde molobi malamu Seigneur totiki momo na maboko na yo dispose mitema na biso moko na moko ayoka liloba mpe abatela yango alakisa yango na misala tomona esengo na yo totelemeli oyo nyonso ezali ya yo te kaka na yo esika tobwaki bisika bikekoki na kombo na yesu kristo tobeleli stele règne na yo nzambe matala na yo papa ejenga biso mpe molimo bakamba biso na kombo na yesu masiya tobondeli bon tolobi amen. Alleluya. Nani mokonzi? Yesu. Nani mobikisi? Yesu. Nani mokangoli? Yesu. Yesu aza mokonzi? Tozambelonga. Yesu aza mokonzi? Tozambelonga. Yesu aza mokonzi? Tozambelonga. Yesu aza mokonzi? Tozambelonga. Vraiment tozambelonga. Amen. Ya solo na pesi nzambe merci. Je remercie le Dieu qui m'a fait grâce de me lever de la chair de mon dos. Ce matin, nous parlerons la loi de Moïse. Sur la loi de Moïse. C'est notre thème. Nous allons lire dans Marc 10, 2 à 6. Marc 10, 2 à 6. Nous sommes dans Marc chapitre 10. Nous lisons à partir du 2e verset au nom de Jésus. Amen. Les pharisiens l'abordèrent et pour l'éprouver, ils lui demandèrent s'il est permis à un homme de répudier sa femme. Il leur répondit: que vous a prescrit Moïse? Moïse, dirent-ils, a permis d'écrire une lettre de divorce et de répudier sa femme. Et Jésus leur dit: c'est à cause de la dureté de votre cœur que Moïse vous a donné ce précepte. Mais, au contraire, mais au commencement de la création, Dieu fit l'homme et la femme. Parole du Seigneur. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Ici, on nous parle de la loi de Moïse. Les lois que Moïse avait établies. C'est aussi en dehors des lois de Dieu. Dieu a fait 10 lois. Il a donné aux enfants d'Israël. Moïse aussi a ajouté ses lois. C'est pourquoi aujourd'hui nous parlons
de la loi de Moïse. Ici on nous dit, les pharisiens ont demandé à Jésus, est-ce que c'est permis à une personne que tu peux donner à ta femme le divorce? En ce temps-là, c'était la loi de Moïse. Dieu a fait la loi, Moïse aussi a fait sa loi. Pourquoi la loi de Moïse? Ici, on nous demande pourquoi la loi de Moïse. Réponse pour la dureté de vos cœurs. La réponse est pour la dureté de vos cœurs. Le cœur de l'homme était dur. C'est pourquoi la loi était dure. Parce que les gens n'écoutaient pas ce que Dieu disait. On nous demande encore pourquoi la loi de Moïse. On nous a dit que c'est pour l'annonce de la loi. S'il n'y avait pas la loi, le péché serait arrivé. Dieu aussi n'avait pas la loi. Les gens n'ont pas la loi. C'est pourquoi Dieu est venu. Amen. Quand les enfants d'Israël sont sortis de l'Égypte, Dieu les a fait il les a fait traverser le eux-mêmes, ils ont vu les aquariums. Ils sont passés par la mer. Ils sont passés à sec. Ils ont marché sur la terre jusqu'à l'arrivée. À l'arrivée, l'eau s'est refermée. Leurs ennemis sont morts. Ils ont vu de leur propre. C'est un miracle. Amen. Parce que leur vie en mais toi, tu as oublié comment tu as été sauvé. Tu as commencé à murmurer. Tu n'as pas été tu as commencé à te fâcher à cause d'un truc à manger. C'est pourquoi Jésus a dit c'est pour vos cœurs durs. C'est pourquoi la loi s'est fait encore ajoutée. Alléluia. Amen. L'assemblée d'Israël, ils ont commencé à murmurer. Dans Exode 16, ils ont commencé à murmurer. Ils ont murmuré. Dans Exode d'abord 16:2, dans Exode 16:2, ils ont dit à Moïse, il fallait nous laisser dans l'Égypte, à l'Égypte. Et là où on était bien, on mangeait du pain, on mangeait de la viande, on mangeait comme on voulait. Il fallait nous laisser là. Toi, tu nous emmenais dans le désert pour nous tuer, juste à cause de manger. Bien-aimé, Dieu n'aime pas Sache que dans la terre promise, il n'y a que 2 personnes qui sont rentrées. Regarde comment plusieurs personnes sont sorties en Égypte. Mais eux tous sont morts juste à cause du fait de murmurer. Dieu les a donné premier avertissement dans Exode 16:28. Papa, on a s'il vous plaît, papa. Comment Dieu regrettait et leur a donné un avertissement. Exode 16:28. Nous sommes dans Exode 16 et nous lisons le verset 28 au nom de Jésus. Amen. Alors l'Éternel dit à Moïse, jusqu'à quand refuserez-vous d'observer mes commandements et mes lois? Parole du Seigneur. Amen. Alléluia. Je demande jusqu'à quand. Vous ne voyez pas ce que j'ai vu. Ça ne vous dit rien. Jusqu'à quand vous allez respecter les lois. Amen. Nous les enfants de Dieu, Dieu nous demande de respecter ses lois. Ce que lui il a dit, il veut que nous puissions respecter cela. Parce que le monde est mauvais, les jours sont devenus courts. Il veut juste que nous puissions respecter sa loi. Il a dit jusqu'à quand vous n'allez pas faire. J'ai fait de son du ciel.
le pain et le poisson sont descendus, pendant ils mangent 40 tous les ans. jours. Bazula ka mapa na bazula mana wana. Est-ce que vraiment bakoki ka kozaka reconnaissant te? Vraiment il ne peut pas vraiment être bakoki ata komona te lo ngana zo salela bango. Il ne voit pas ce que je suis en train de faire. Yango moni a partir ya wana loko tellement bazaki c'est à partir de cela tellement dit il ne m'attendait pas. C'est pourquoi Dieu a sorti les 10 commandements. Parce que 10 commandements pesi Dieu a fait les 10 Moïse commandements qu'il a donné à Moïse. Nzambe aye kosala ba mibeko wana pona bango. Dieu a fait ses lois pour eux parce qu'il ne marchait pas. Tant que pesi bango 10 commandements